Ba mbote na biso partout bokutami eza bongo wa bino la reine Nzinga Mulie Vencedora. Bon lelo Mulie Vencedora aye susu liboso na bino, bino boyebi vraiment ke Mulie Vencedora ayaka pamba te. Soki Mulie Vencedora aye seke vraiment likambo ezali. Ya liboso mpo na kobanda emission na biso, nazo pesa mbote na ba fidèles nionso ya la reine Ntinga TV. Bo continuer kaka kozala fidèle na TV na bino, naza mpo na bino. Après mutu oyo akoti lelo, eh, bobosana te ko s'abonner. Tango okoti lelo na TV ya la reine Nzinga, kobosana te ko s'abonner. Okomona bouton ya rouge, bouton wana ya rouge Fina yango soki ofini yango mbala moko o s'abonner. Après pona ko rater ba emissions ya la reine Nzinga te ezo senga ko fina na cloche de notification wana nde oko rater jamais emission ya la reine Nzinga. Oui pona ko kota na lisolo nabanzi bino bozo mona vraiment na tieli bino ba photo ezo leka wana mwana mobali oyo aza Gambien donc bawuti vraiment koboma ye na France bawuti koboma ye na France donc epeseli vraiment pasi pasi mingi na motema komona garçon vraiment ya 26 ans akufi kaka boye vraiment trop jeune donc ezopesa mpena pasi na motema ntango namonaki ba image oyo ntango namonaki ba photo esalaki nga vraiment pasi nalobaki ke non nakozanga mpe liloba te ndenge mpe bato balandaka la reine Nzinga Nakozanga pe liloba te pona kopesa conseil na ba fidèles ya la reine Nzinga. Bon, mwa mobali oyo bozomona asalaki na ye vraiment eloko te. Selon ndenge tozwi ba information, asalaki na ye eloko te. Ndenge ezalaka kaka ke abimaki na ye, bon, akomi pembeni vraiment ya esika avandaka, akutaki groupe ya ba garçons moko bavandi wana bazosolola. Bon, ndenge bino boyebi ke biso bato mwindu tozalaka na biso kaka bato moko Donc nzambe se asala biso na phenomène moko nayebi te biso bato mwindu toza bato moko soki omoni bato oyo yo oyebi meme oyebi bango te bavandi esika yo ovandaka ntango mosusu na libanda okopesa mbote sikoyo garçon oyo apesaki mbote mbote na ye mingimingi ezalaki alobaki hola Oi donc selon ba mindele oyo bavandaki wana bamonaki yango lokola insulte ndenge afingi bango ndire azangi bango respect donc epesaki vraiment pasi ntango apesi bango mbote kaka bongo mbala moko batelemi bazalaki ebele plus de 6 personnes 5 ya 6 personnes batelemi bango babandi kobeta mwana mobali oyo babandi kobeta ye kobeta babetaki bazwi bambeli batie bambeli Tii mwa mobali ayaki kokata motema. Mais ntango babandaki kobeta ye, eza kaka ba, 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 ba français te. Eza ba français te nde touti koyoka. Eza ba bana oyo babotami kuna, ba étrangers, ba mindele. Bon, naboyi kotanga ba mboka na bango. Bango nde boyebi bien bato wana vraiment balingaka mpenza biso bato mwindu te. Omoni? Ba, ba, ba mindele ya solo solo bango omona ata mosusu balingaka biso me bamindele oyo toyebi mpe oyo mpena ke wana toyebi baoyo baza bato moko vraiment ke oyo bango mpe baya koya na bamboka oyo to, to babotami na mboka oyo bato wana bazalaka vraiment malamu te balingaka biso te bango nde bato basali mwana mwa mobali oyo boye me bato mpe balobaki ke na nzinganzinga bapembeni pembeni ba, bango mpe bakolo mboka bazalaki wana me basalaki eloko te Donc ki raciste na mokili oyo eza pasi. Soki ezalaki mundele bakokaki kosala ye boye te. Peut-etre soki ezalaki mundele kende bandaki kobunda wana elinga osenga sikoyo ke babenga polisi mbangu mbangu bato bato pe oyo ya mawa balingaki bazanga te pembeni wana ke eh, bamosusu bakabola wana malgre Esika bato basimbi ba mbeli mingi babangaka na bango mais bango bato bazalaki pembeni pembeni na ba mindele na ba français basalaki na bango eloko moko te babengaki na bango pe police te ti mwana mobali oyo ayaki kokufa nde bozomona ke atiki bebe na ye ya moke donc epesi vraiment pasi akufi kala mingi te vraiment ba mois oyo kaka toleka donc epesili vraiment pasi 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 na main kaka oyo Epeseli pasi na motema komona vraiment mwana mobali ya age ya 26 ans bakati kaka vie na ye kaka boye donc epeseli ye vraiment pasi. Yango wana vraiment nga la reine Nzinga pona kokende mosika te nga soki lisolo wana nayebi yango malamu malamu te nalingaka vraiment kokota na modindo te na bando critique nasala ndenge nini nga sikoyo mule vencedora nalingi kaka napesa conseil mpo nga mingi mingi vraiment nazalaka mingi kote ba conseil omoni Conseil nga nakopesa baninga na nga vraiment ba, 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 bato mwindo baloposo moyindo lokola ngai conseil eza boye omoni soki oke na mboka moko okuti bato bazotambola motu na se makolo likolo landa landa kaka rythme wana biso sikoyo comme te nzambe asala biso donc gentil eleka biso trop tomema yango mpe ntina mboko ya poto So omoni ke bato wana balekanaka na bango yo, yo pe leka na yo. Leka. Nazoloba te ke mwana mobali oyo babomi ye na erreur. Te. Eza nango erreur te. Mwana mobali ya bato asalaki ndenge esengeli moto nyonso akoki kosala ba mbote apesi mbote. Mais comme tel bato ba, ba, bato mosusu balingaka bango biso te, yango babomaki ye. Sikoyo erreur moko biso tozalaka nango vraiment batu mwindu eza boye biso batu mwindu tozalaka ndenge nini soki nti mundele azotumbola azo a provoque yo neti na pays oyo ozali omona mundele ta mosusu alobi neka ata mosusu maloba moko me biso tokoma ata mosusu na 100 soki nazoba boye mpo ngai moko namona yango nga moko la reine nsinga namona yango ezalaka awa ka na Lidl Mwana mwasi moko boye nautaki kotika mwana, nauti kotika mwana classe, kozonga na nga mbala moko boye nakoti magasin na Lidl. Sikoyo mwana mwasi moko boye nayebi te soki eloko nini esalaki bango kaka wana baswani na mondele, moto mwindo aswani na mondele. Sikoyo mondele atiki na ye koloba, me moto mwindo abandi koloba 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 ti pena abimaki. Atikaki koloba te. Na esika wana donc ata kutu mondele azalaki na tort, biso nionso topesaki mwana mwasi wana moto mwindu tort. Biso tolingi ko rater likambo te. Eloko nionso soki mondele atali yo meme miso mabe, faut finga. Soki mondele asali ka eloko moko mabe, faut tofinga. Donc nde toza tomonaka lokola biso tokoma na biso bakolo mboka, lokola bakolo mboka bazonga na bango sima. Donc tomimonaka bongo vraiment bandeko na nga. Eza conseil pa maman papa epai bozali vie eza kaka moko nde tozalaka boye yango wana tomibatelaka tomibatelaka toboyi te mwa mobali ya bato mpe amibatelaki na ye toyebi mpe te makambo nini elekaki wana soki baproblème nini bazalaki nango na vie na bango ke basala ye boye toyebi te mais conseil eza kaka ke tomibatelaka vraiment tomibatelaka Tozalaka te bato moko kaka ke motema moto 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 mundele so atumboli yo kaka mbala moko pu mundele atumboli atumboli yo mbala moko pu non tozalaka vraiment bongo te omoni komona boye mpena ba, ba, ba image ya boye komona ba photo donc epesi mpasi mpenza komona mwa mobali ya bato mwana moke vraiment age ya 26 azalaki nano na futur ya molai liboso na ye mais bakati kaka vie na ye boye yango wana ba mama ba papa tosolola pe na bana na biso na bakati ya ndako biso mpe ba mikolo tozala kaka keba keba na mokili oyo tozali po mokili oyo tozali eza na bato mingi balingi balingi bango moko batika na mokili bazolongola vie ya bato noki na mokili oyo bazokata ba vie ya bato yango wana eloka oyo ngai nakopesa conseil tokangama kaka na mabondeli tosengaka mingi mingi nzambe apesaka biso vraiment kimia wana nzambe abatelaka biso aprotegeaka biso ntango nyonso tobosanaka te ntango olali obondeli ntango olamuki obondeli po nzambe ye aprotegeaka biso nzambe asalaka ya nzambe soki ozosenga ye okozwa nzambe asalaka eh, kimia wana okosenga ye apres okosenga protection Nionso wana nzambe asalaka na ye ba ndeko na ngai yango wana tozalaka vraiment mayele tozalaka mayele ba ndeko na ngai tango nionso ngai la reine nzinga nazwa kaka liboso pona kosolola na, ba, na famille na ngai ba ndeko na ngai bino nionso bozolanda ngai eza kaka pona kopesa mayele penza bamboka oyo toya bamboka poto bamboka oyo toyebi yango bien bato wana balingi na bango biso te toyebi yango très bien Mais eza eloko moko eh, biso moko nde sikoyo toyeba yango ke toyeba kaka kotambola eh, toyeba kaka ke pays oyo tozali bamboka oyo tozali nde nini tokoki kozala bandeko na ngai donc eh, eza vraiment mpasi bandeko na ngai yango kaka nazalaki mpo naloba vraiment bandeko na ngai tozalaka mayele vraiment tozalaka mayele mayele na koteya so eloko mosusu te me na koteya kaka ke tozala mayele tosambelaka kaka mingi nzambe nde akoprotege biso na banzela na biso nyonso Pona lelo na sukisi na nga boye ba ndeko na nga bobosana te bobosana te ko like tango bozo like ezo pesa nga pe courage ya koleka lisusu liboso na bino après eloko moko pe na kosenga ba amis na ngai ba fidèle. Ntango otali video ya la reine Nzinga, kobosana te partage yango. Soki osepeli nango, opartage yango, ekosala mpe baninga bien baoyo bazolanda biso. Baconseil ya boye esungaka vraiment, baconseil oyo esungaka bandeko na nga, bozwa yango kaka te, bolekisaka. Bon, nasuki bongo na komba Papa mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santo. Merci.